Voilà, Balandia, cœur sensible, bonsoir, gros bisous, vous tenez cœur sensible, tozaka toujours na système yamatanga, to ebi ete, maman a biso lilema na Suisse, vraiment à koufaki. Donc, nous autres, nous avons na mokili, nanu enterrement, sali, et salami nanu te, c'est que tozaka kana attitude yamatanga, donc, mes condoléances à la famille biologique. Oyo balinga ki vraiment mama lilema na motema na mama mobimba ingrate ingrate désolé yote o mérité ku ozwa mes condoléances te ata oza membre ya famille ata oza membre ya famille biologique puisque oza ki ingratitude na yo e ke sango eza mawa. Et ça m'a ouvert ma cœur sensible à Zolobani. Vraiment, voilà, j'ai un cœur sensible, maman Abisso, Lili Lema, Aoutei Kotika Abisso, Aoutei Kotika Abisso. Olinka koza la intéressé, soka koufel nanin, Aoutei Kotika Abisso. Vraiment, voilà, j'ai un cœur sensible, batebele bazali dessus, na ba comportement ya ba famille, ba comportement ya ba famille, ba comportement ya ba petite sœur ba petit frère ba comportement ba famille ezana mutu mususu mona aye poto abundani vina ye mobimba ami pesi or ami pesi corps na ye âme tout po asala abengisa leki yaya noko songolo mpakala bandeko. Bisonyo sto bo sainte te bi malili ya poto ha. Malili ya poto po obi manakata bulangeti. Oke nde musala. Mbongo ango, yo zo kangisa po obengisa en individu. Eza vrema facilite. Eza ntsakate. Eza nguba na lipate. Vrema foza na mute mamaramu. Mesiko yo makambe kumo kutama na poto. Okomona mutu oba salili ndengwana. Mutu oba bengi sindengwana. Suka na kadia mpemba. Suka na ndoki. Okomona muta bundali vina ye mobimba. Kokende musala. Pwa sunga libota. Okomona libota. E moma lotre ba komiko bwa keleba zelo. E moma lotre ba salele makita. Kaka ye muta bengi saki batuna poto. Akomye nemi ya liboso. Akomi ndoki, akomi satana, akomi diabolo. Bandeko. Bandeko. Mes condoléances. À la famille biologique, ya maman na biso Lili Lema. Bakundana le bembe, nde torozonga. Batebele na poto bandeko. Misusu kutu banzuluka. Misusu kutu ayoko pedre sante na yekwa kenda musala moko songolo. Misusu akuma woke musalo kwa mtalibome majiste. Pota nini? Abengisa. Bata fami. Abengisa. Leki ubiye yaya. Abengisa. Mwane ya yaya ubiye ya mama kulutu. Me bande kotango ba utaka Afrika. Bayaka ko balu kila batoyo. Abengisi bango. Bato ba bengi si bango ba komi enemi jure. Tango zo kande mwana. Famille biologique. Tango zo kande mwana. Ya mache long te mache courte. Bandeko. Toza na mitema. Toza la na mitema. Tango yo ba bengi si yo. O komi si ya na yo enemi. Numéro 1. Na matango komi kofanda na suka ya bakiti. Masole zebele. Toko beta pe toko betaka. Mama Lilile mazalaki mwasi maramu. Ezateke mute akufito kumisa ye. Abandaki vrema kosolola. Abandaki vrema kosolola. Ngana binoto mekananu koyoka. Vwana ye. Po mama Lili. Lema azananu.
na mokili oyo na na ke penza te tolanda. Bonsoir petite sœur, na yebi ke za ta komona ngo lobby na kwa na munya ngo na répondre ka otme ko ma musika lokola. Yewa na mama Lili. Na ki na téléphone te na bonsa yi téléphone depuis lundi okuna donc na yeko to kaka WhatsApp je dis oyo moi na tela kingai les réseaux sociaux donc il y a 3-4 jours na ki na 3 jours 2-3 jours na ki na sou na l'autre côté na ki na na bungisa ki ngi fayena zela le même numéro ba yo tinde la ngai plus après mais moi na tela ngai tant na sombi téléphone mou sa tela ngai Facebook mais na za ki na WhatsApp na ki na bouti mou sou ti na ki pe na téléphone ka pa téléphone en là voilà. Bisous, bonne nuit, Naïbi Kolali, c'est pour les bonnes nuits. À très bientôt. Et voilà, Oyo qui vient te. Bonsoir, petite sœur. Naïbi Kézata, Romo Nango Lobby, Nako Namo Nango Nango répondre car autrement, comme ma musique, le Kona Zaba Ni et Bélé, Namo Nango Souté. Naki na téléphone, t'es na bonsa y téléphone depuis. Et voilà. Et ça, mon gongo, y'a maman, biso Lili Lema. Vraiment, il y a des gens qui sont kitoko. Et ça, il y a des cœurs sensibles, il y a des cœurs fidèles. Ba maman Lili Lema, il y a des cœurs sensibles, il y a des cœurs sensibles, dans la chaîne, on a zalaka ya Congo, tchèk tchèk, tina lelo yo, na denge nzamba bengiye. Mungongo ne yangwana. Ba il y a des cœurs sensibles. Hein? Moutou a zamba ele, a zoye ba makamu na zoloba, mama oya sala tro na fami, a sala tro. Tango a sali tro na fami, ba ingrati balobi ya, yo bengi sibiso, me okoza numéro 1. Toko tia yo ennemi, jire. Ah, yo leki oy, bakundana ne bembe, kota minatira. Oza ingrat. Hmm? Kombo na ye bani na F. Omi yebit. Tala na matango komi lokola mupaya. Kele lati. Kende ko lelo zole la te pwani. Oza mute mama be. Kombo na ye bani na F. Hmm? Kele lati. Télé ma penda bada komi bamba ya ya e ok yo tiki biso boye ya ya e ya ya soki yo teme na yebi mboko te soki yo teme na ya poto te ya ya kende kolela na matango ofandi kaka yole la batu ba otonga yo hmm? Nga na zaki wana na sandi na zaki wana hmm? Komi tchaka ba chapo mi bombi boy. Ofandi bena suka bakiti batu ba tonga yopo wa mutema mabe. Koma bino batu ba bengi saka bino muta bengi swa muni pasi ya mbongo poto. Oye ana poto obaluke liye akomi enemi na yo ya liboso. Mutu ya bengi swa okomi kusantino na kata mutema na yo akufa lelo lobi musika. Mama Lili akufina iti. Yo tika li tika la ko sepe la. Me fo yye ba place boza. Hein, balobi ya. Li balobi ya. So ko za concerné. E ke soa yo. Po awa ba otanga komba moutute. Bakunda nan grande sœur. Bakunda na ko tanga kombo no mobimba. Kota minatir. Po zamu te mama be. Kombo ne ba ina F. Kombo na yo ebandi na F. Ofani peka na Swiss. Swiss wana atinda kiyo. Mobali na yo. Swiss wana. Na atinda kiyo. Na kindo kino zala mwende upungwa kina poswa nguba. Ndo koma kina Swiss. Swiss wana abengisa kiyo. Hmm? Yo za kina mbongo na vina yo. Esko ba na yiko teka bilo kupo ya na Swiss. Me muta bengisi yo. Akomi lim. Akomi enemi. Numéro 1. Mes condoléances na moi nana Yannick. Yannick, mes condoléances aussi na terre sensible. Moi nana ya mobile. Moi nana ali kinda kaka moko. Boyebi ke na yebi famille ya.
Bo yebi kene yebi famit. Hmm? Na batu na solo kanyon so obo kangela ya lilili kita. Bo kwa kisaye na matanga bo yongo sani. Batongo bakufa na yen, bakufa na yebi te. Ndeka bo batu kenda libele. Oye penza matanga bo yonki, mata penza tongo yebi place utite. Puisque Moutazaki na bomoi. Azaki ennemi jiré. Bolamu oya salaki e botelie mabe. Si kwa kufor sani. Okoya ko sala nini tende komo fanda na sali o kansa mupaya. Sala ni kate batala yoti. Ba mama Suisse. Bino pe kuno kuna bata biyo mabazate. Il fallait bo bete na matanga. Bozate, bazate, batabiyoma. Le baka apuna leta mbokoy. Le baka apuna leta mbokoy. Hmm? Moutane mwana peyambengi. Ko bengane lo kola mboa. Ko be, hein? O satana sonite. Koma yo ko zala ennemi na grande sœur na yo. Et Boba de la Neni. Ponga mopi na ba grande sœur. Boba de la Kandenge Nini. Nga mopi na zabu na zaba grande sœur. Mais, na ko yuko ozete. Ata na zana li bo mafuna yiba ke. Wana grande sœur. Soko alo ba na wakanga munoko. Na ba grande sœur na ba France, na partout, na ba Afrique. Me na ko yuko manke bangote. Siko bino, Boba de la Neni. En plus, même, moutabengi si yo. O komisi ennemi. Yannick. Moi, nane moko, komune Yannick. Na yo ki moi son. Son ane continue. Hmm? Son ane continue. Yo za mouto tia pati na ona sali. Wanate? O bazo lele la mouwe. O bazo lele la yalili. Oza mouto tia pati wanate. Na alo bana yoti. Eh yo free. Baksa na suka. Yo free. Baksa na suka. Oza vraiment mouté mamabe. Zayeba kunda yaya. Kota minatir. Bande botin langa de aba foto na ipo akolongula na ba Facebook. Botin langa ba foto na Oa ndoki, oa satana. Iye kakate, bankadye mpe mbango baza ebele. O ba bengi sa bango. Memuwe ya komi enemi shiri ya komi enemi numero 1. Bandoki. Yangona bokumo lembi sabata poto ba salabolamu. Yango bokumo lembi sabata poto. Mbongo ne vomi asomba ba saki na ye, mbongo ne vomi asomba voiture na kitoko, mbongo ne vomi ami traité bien na bana na ye, ke ko bengi saka bato bazana ki ingratitude ya makila, bato bozana ki ingratitude ya kindoki. C'est la sorcellerie. O bino bozana ngo. Boba nlandeni, yaya penzo ayo. Boke kom enemi. Ponga na yebi yaya ta mela mabanga moto. Ata mela ka mabanga moto na fami ba yebi ke yaya wana za matata. Yaya wana za matata. Me yo leki. Soko mi kitisi. Oke na porta yaya. Lelo bengani yo. Olobi a yayo bengani nga boye frema. Oke yi. Amututi. Ako tika lako rezone. Hmm? Lobi nsus oke yi. Koya ate, na banana yo. Yale, wana pe se exemple. Mowe ya zaki mtu malamu alendo salangote. Bino ndebo bandaye. Deuxième fois, troisième fois. Yaya ozonga moto. Me bino gosa elango. Ke lima boza ba ingrat. Numero 1 yo frio. Hmm? Yo free. Nasuka na bakisi jans. Mwini nga naibi kombo na yoya.
si tu yonde soukana diabolo na bande ko msuswana boko kotaminatir bwa mitema mabe si ko mutu abengi sayo akufi obande ko yokana na ete oni atama bela mindele po na ye. Est-ce que vous avez l'aise? Vous avez na kimia na mutema na yo. Muta beli tang mulai. Bozaki musika na ye. Muta kufi bozoya. Oh la la. Bino batabwe fubozo akaba mbata pe na kata sali pendo zui mbata pende comme so litama rouge. Mais mbata ngo, oyebi place outite. Hmm? Fwa ele kila kandengu wana. Mbatango oyebi plasi e utite. Po mbata ya dan le vid. Mboka oye zaka enteri puna obeta mutu. Ba wakanga nani? Esprit ni nini ba wakanga? Fwa eza la kabongo. Mbata pende ya dan le vid. Peza donki tango zonga ndaku tala litama. Meba kotala pembe ni boye. Muta sala kite. Pembe no kotala boye mir. Tamo osonga bwe ochaki saki. Puisko ofandi na suka kuna ba tonga ona Swiss mobimba. Bino batabwe fubozo ba mbata. Siko ndengo tikali wana yaana wazaki enemi jire na yo. Obande ko yoka na yaana ota bengi sa yo. Otikali pena mokilipoza lez. Eyo free. Na bat na solo ko msusuana. Hmm? Hey. Mouki les a ma bé, mouki les a ma tête. Eh, hey. Deux makamusu balobana mouki ton négligeate. Ne balobake, soko kuti makaku na poto poto. Ko sokole elongite. Tang yozo sokola makaku elongi. Tangaga ofungula ka misuboy. Moutali bosa ko tati keke za gobele yo. C'est vrai. T'as l'un des botatiki. Ya Lili. Botatiki et penza. Abanda sou la kitoko. Très bien même. Hmm? Très bien même. Franchement. Yaya oyo en Afrique. Ah, ou ta koufana. Aki ya moko malamu. Yende moutatika la kina ya Lili. Yaya akufaki. Na Congo. Yenda zaki yaya moko malamu. Yende mutaba. Na yiko solo la. Na. Malililema. Azala yika na selika mutanda ko solo. Me batya malamu ba wume lakate. Yaya wana ayiko sala toti. Yaya wana kufaki deja. Atika laki siko na batu na soloka. Batu amite mamabe. Atika laki na ba ingrati. Bato ba konsoma ki ingratitude. Obi, ba jara ba leka nengo, baza vuma, baza bato baza ke, mukili mo bimba. Ba mwe de transport ezate. Eza la avion, ba moto, tout, ba kamino, tout, ba train ezate. Azo be la maladi moka makasi. Olobi ke, olingita kufa. O tie peana mu Congo. O zuye peana Swiss kuna. Yo mde kumwasi o combo free. O tie peana mu Congo. O binde kunanga. Na lingite okufa. O baniko yane male. Aya kozwa traitement. Tina alimani. Bokoti pa alimani na mu Congo. Tanka yoko kiteka kaba. Atalo wabi. Ah. Ifalo tika. Nunga nengo meminga pena nzoto ma bibi. Bazaba donc bato ba jara ndengwana aza capable tant que yo ko ta bibi oh na mema ki ne ko na mukonko ba na Swiss tina limana ko zo traitement ba moye de transport ezate et loko footinga ya ngolo akope so réponse eh il fallo tikanga pone ngo meme nga kuto ba kisanga so passe ni ko la passe o ko regretter mais mut na tangu abota mana mulimo ya ko zala engra akokola na ngo. Si quoi mouto a bengi sa bino bo komise nemi numéro 1 akufi.
bino skondeng mo tikali wana na ba poto na bino oya bimisa ki mbongo na pas boko sala pinda kimia na poto na bino wana hein bozo ye pe na matanga pakulu et sengeli pe na bozo ba mbata penza botali penza gauche à droite bo bengi mbila mbila le bito kokanga nani puisque c'est esprit il fallait bozo ba mbata penza ko biso bata normal bo na tango ba zipio mbata. Encore kuna pembo kana basakana kate. Bako ko natu mnokei. Na ngenga. Bine sengeli penda ko zwa penda lo kutu penda donko oya. Ya lo kutu penda donko esprit. Po zami te mama be. Bako nanano yaya. Kota minati. Boko kota minati bo sambo. Davans kuso sambo aki. Davans kuso posibo sambo aki. Ndengo zwa matangana ba tonga yo. Bato ba sekso ba tonga yo. Wandoki, mutami salamu lili. Koma yoko woko misa yanu enemi. Mute pa bengisio. Akufozo yape. Boteka soni. Boteka penda soni. Eh! Nga nabo moibwe. Olingi nga ite. Nabo moibwe. Naza enemi no numero 1. Oye. Tala. Ataba papolo mbata te retour na yo. Eh? O sala tono. Po se n'est pas la peine. Et bongi moto na bon moiboy linga de mutu. Et ça te que mutu na tango sali dayatu yo wana ye patlu patlu po ozo banga mukili ba seka yo ba seka yo te ke amone ni kutu na matanga ya na ete. Fanda na ndaku no kuna lia ba hamburger asa bengi so na poto. Na alo bana yo kombe banana F. Te mama be diables. Voilà ba ndaki sensible. Hati kika mwana ne moko Yannick. Nzamba sunga mwana wana akola bien. Nzamba osungae. Aosungae. Aosungae. Po mwana zoye bake. Nati atika li naba mamaleki ya ba nkadia mpemba. Atika li naba mamaleki ya ba sorodiongo mwana oye ba. Bota la nivo. Bantoki. Nga suti anazane bela koloba kuna ana. Kanda moko eh na linga mutazaka na ingratitude makasi boite na sepela kate muto pindazaka na ki ingratitude makasi ekota tina mikuwa reconnaissance exacte donc azo reconnaître lo ka mutate enquete c'est pas bon c'est pas bon fana na ndaku nokuna toki sa soki biloko ni banda ko lia ozo matanga pourquoi. Merci beaucoup. Merci beaucoup bandeko nyoso bwana Suisse. Bozo le la maman na biso Lili Lema vraiment nzamba lo la pambola bino toza ensemble.